chien a pris du sang. Alors, on a dit, une fois qu'on fasse notre avant, Il y a eu un engouement terrible. Les gens passent à la banque de sang pour donner leur sang. La preuve aujourd'hui, l'honorable nous a emmené plus ou moins une vingtaine de donneurs qui sont venus témoigner de leur amour vis-à-vis de ceux qui sont dans le malheur. Mais en tout cas, votre visite nous va droit au cœur. Parce que tika bango na hôpital misusu boyena bango awa oyo ezali dispensaire privé mais bandimi montape si bango elo côté docteur na baninga na ye ba assistant na ba infirmière ba sali nyonso pona ko sali sa bande ko na biso. Est-ce que c'est un côté? Est-ce que bolingo yango wana te? Omoni bolingo ya bana ya mboka ya bana ya Congo. Kola kisa ete tozali moto moko.
Tozali bana ya mama moko, bana ya tata moko. Yango na bo bete la docteur na équipe médicale na bo. Yoka, yango wana tolobi boye. Awo ezali makama meeting te. Ezali toye ko encourager bandeko na biso. To wuti kuna na clinique universitaire. To tali bo bazali kuna, toye ba kite ke misusu bazali awa. Mais tant que to tali e pa yo accident salamaki, ndeko moko ayebisi biso talo dispensaire eza en face bandeko misusu bazali kuna. To komia to moni situation na bango. Ba médecin balakisi biso ba facture balakisi biso ba kisi nyoso ba zwa ki na ba pharmacie yawa pona ko sunga mande ko na biso ezali motu ya monene. OK, ba to ba prometa ki bango nane ba pesi bango eloko moko te yango na siko yo tolobi ba misusu bazali yawa il faut ba bima mais ba bimina nuté parce que ba zui mbongo te yango wana to zui prise en charge wana. Tolobi que biso toko sala toko belela solidarité ya bana ya Congo. Bandeko yo ba congolaise ba congolais bazali na poto bazali epai yo ndinga nzinga ya mboka oyo aza na moi lomeya toko sangisa yango pona koya kofuta wa toyokani yango wana docteur na baninga na ye balobi boye oyo lokola mwana oyo akangamaki awa lelo yo akobima. Merci.